Kombo ya lisheti wani mwana. Kombo ya lisheti wani mwana. Balsongo. Wapi lima longola mpe moto bango soki fotos Yo. Lobi nauti na ndako na biso, nazalaki na ndako nakita, batinda yanga savon kobima na abima bona porte, namoni akangi nga maona elamba, natuni okangela nga nini oyo sa baje na yo abetonga so ebetaka na ndeni donc nde nalobelaki bongo mpo azwi shete azwa abambi nga. Abambi yo na lokola baje? Abambi nga yango mpo na biso obomanga boye mpo anya mpo bango babina nde bakimaki na ye na camarade. Sikoyo lokola bakangi ye, olobi nini? Moni bato baa bata kotika te, aketa lizulu do bakoti ata na sa mabele mpo na nga kutu soki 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 justice oyo atindi mpo na ngai nalingi na. Ok, merci. Bon garçon oyo Chavi nazongisenga lobi vers ma 21. Nani? Chavi. Chavi yango aza nani? Garçon moko oyo namonaka monaka, bon aza eloko te mpa na ngai. Akataki yo ndenge nini? Ezali ndeni? Bon, nazalaki na maison na ngai moko, toyaki na bakamaradi na ngai, toyaki na frère na biso mo wana ayaki wana asolisa biso e bango baye na moko na camarade na ye bandi komenase viana o finanga finanga viana bi te na eloko afina bino te. Babimi bamisi masheti, babi lelo moko akosoka nana masheti ya baminu wana bashabi mbaka babongo to masheti ya minu lelo ameka akosoka lelo. Nga mo te menace bango osala vraiment te veni nga défendre ebongo osaka nini lelo te. Nga nayebisi bango te botika nga napesela ve donc nakoloba bongo bamona kongo mabe nayebi te so e nabeyaki natika napesela ve bamona peut-être chic selon bango bamisi chic donc ozali koparade ozo natikaki yango nde bango bakomplike nga te lelo. Maloba no ya suka eza nini mpona? Maloba nanga suka eza kaka ke leta bino moko bozwa bato boye bino boyebi nde bosala na bango. Ok, oyo bozomona oyo baza bana oyo bayokaka te, bayokaka te, bana basila toli, bakata Bible bango na Nzambe bazali benemi. Oyo azali asalaka mosala na ye na niveau ya nini kuna na nini na Pakunianga, li ye ekiri ya Pakunianga kuna azokata, bazobotola biloko, alors bakokima sika bavandaka bayebanaka te. Oyo bomoni ye azali kaka na dépôt na avenue Songololo, je pense. Alors epai na bango kaka wana na sika badepo ezali, mosala na ye kaka kobotolo, kokataka bato bambeli. Mais lobi Nzambe asali akangami. Lokola akangami boye, vraiment toyebi te. Atako totindaka bango kuna, batikaka bango, mais mbala oyo mwe bakende bisika mosusu oyo esika bikauka, bamonaka ni visite ni nini. Nde bomoni bango ekiri na bango ezali ekiri sans mitindo lipa na ye. Soki ozwami boye sans mitindo, yo moko kweyisa biloko nyonso oza nango, okopesa yango na malembe. Ndeko mobali oyo azokisi mwana ngai, baye kuta place basalaka, bapesa mbongo, babi mbongo eza te. Alo mwana biso oyo azwi bisheti, abami mwana nga. Mwana ngai, ye moto asungaka nga, mwana ya na nga, ye moto asungaka nga. Sikoyo mwana nga akomi na pota loboko, na kosuka wapi? Bo soki akufaki ndenge nga nakende wapi? Nake kunda mwana na nga, ye ake na boloko. Donc nde eza boye, leta ayokola biso mawa, atinda biso mpena basoda donc minene na Kisensu. Soki bakangi kaka kuluna, kotuna moya kokende prison eza te. Donc to nini badimine gaz wana mpo basala biso mpasi. Basoda baza kote, donc bazoyoka te, donc bazoyoka kaka, donc mawa kaka. Donc yango wana mwana na nga, famille ezwa mwana ngai soin, soin ntina suka yango na ye, donc soin ntina suka, soin ntina suka. Donc basoda koto, donc eza mpasi mpona bana quartier oyo. Donc tozwaki leta yokola biso ma so tozwi ka kuluna, bakangi kuluna, batie kaka pine. Oh, loboko ezoswa makasi, loboko ezoswa makasi. Ah, ah. Ah. Loboko e, ah loboko e, ah loboko e. Ah. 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 Loboko e, loboko e, loboko pasi e, e ngai e, loboko pasi e, loboko e, loboko pasi e. Ah ngai banda bakanga ya ngai. Ah deja tokomi awa. Ah ngai. Ngai nazalaka na Kisangani, nauta voyage dernière prochainement, nabeti ata awa ba 2 semaines banda na ye nauti Kisangani na ye awa. Mamadou, Mamadou baye lobi à partir de 7 heures, à partir de 7 heures baye bango tout. Oyo tu namoni wana, oyo nayesi bakonzi bokanga bango, bango yeyo oyo tu namoni ya bango wana, bakanga bango. Bana tu bakimi, moko aparvenir kozwa libanga, abambi ngai, akei. Me biso bainosa, bakakanga biso, bato bakasala makambo. Mais quand même, yo oyebi Mamadou bien? Nayebi bango tout. Mamadou koto asalaka nini? Ngai ya mwana se kuna. Mamadou mosala nini ezalaka nini? Nayebi te. Oyebi mosala na ye te? Ah. Mais awa bakobundisa bino. Aya kobundisa biso. J'espère toza na commissariat urbaine de la Nsele, na état major commandement. Mais bandeko ya mibale oyo namoni mpe na mwana mwa moke ya minere aza wana, basali nini mpe bokangeli bango wapi? En tout cas, ça fait lelo au moins 72 heures vraiment toza libanda mpona babana. Il y a un conflit entre bana ya quartier Talangai na bana ya quartier Mpasa de, précisément na de poto. Bazo rendre bafamille awa vraiment mal à l'aise. Baza kobunda mpo baye na tala ngai, basaccage, babeboki, babebisi, bazokisi. Oyo atala ngai, balongwe na tala ngai, bake na Mpasa de na de poto, baboki, babebisi, bazokisi, même koviole. C'est pour cela que trop c'est trop. C'est la cinquième opération Sukola Bango. C'est bandi eloko wana banda lobi na 1 heure du matin. Ce que vous voyez là, jusqu'à l'échantillon, les autres sont déjà en train d'être auditionnés dans le commissariat Mikonga 1. Les autres, bango baza na état major. Chef ya deux bandes, bande ya liboso ya bana ya Talanga azali dirigé par petit Mamadou na petit Swaga. Bande ya bana ya Mpasa déjà dirigé par, vous voyez ici, au nom de Zidane, un colonel réputé. Soki acommettre des contraire à la loi, amati masuwa, akeyekisa ngani comme tata naka commandant ya masuwa. Après, soki moto epeli ti ekufi, aye kozonga. Alors 99 ezalaka ya bango, mokolo moko ezalaka ya Nzambe. Nzambe arendre verdict na ye. Lelo toza na Zidane. Alors biso tokosalaka oyo biso tokosala yango, nakoyoka bango autour de sur le PV. Un exemple typique, cet enfant que vous le voyez ici, mwana oyo, c'est un éclaireur. Aza na bloc de 5, baza baéclaireur, bayaka liboso baétudie terrain. Soki baétudie terrain, babengi les autres, baye, aller attaque, que la police passe. Mosala police eli koappréhender, instruction préliminaire, kodéférer devant baki ya ne droit. Ce que je vais poser na ministère public, bango baza na pouvoir ya koteka lokola biso ndenge moto ezopela tous les deux quartiers boye. Bakonzi nyonso ya mboka momo baza sesi na makambo ezoleka awa. Tokangi bango oyo, tokosambisa, tokotika mpe moto moko awa te. Tokende kotikaka mpa na bango, bango bayebi bakosala. Mais stratégie échange akokende réel ke na baPV te. Le commandant akosala rapport en dehors ya baPV na bango, akotia, akotindela yango procureur, bakoinforme bakonzi nyonso oyo baza mieux placé, bazala saisi ke totindaki bato intel na esika intel, ke soki bateki bango, ke arrive ke justice elave etiki moto, biso kosala.